Shalom, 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 peuple de Dieu, shalom. Les enfants de Dieu, shalom. Bon matin. Tongo malamu epaya ba o balamuki pokwa malamu epaya ba o bazali pokwa. Butu malamu epaya ba o bazali kolala kolandana. Na lolenge nzamba pesa bato na batongonga na bango. Tozali kopesa liloba o na maboko nzambe ya lobela biso, akamba biso, asunga biso, abondisa mitema na biso, na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth, nzambe na bomoi, amen. Amen, basanto ya nzambe tozali kolobela, je suis la résurrection et la vie. Yesu alobaki liloba o epai ya Marie na Marte. Alobaki yango, po ete bakomaki na suka, bazalaki deja désespéré. Bayebaki ete tango Lazare azalaki malade Yesu akoya, akwa intervenir. Malheureusement, Yesu ayaki te. Na moment o bango bazalaki kozela. Ya deux fois nzambe azelisaka biso na makambo mususu oyo eza kokomela biso. C'est pas que abandonné biso, c'est pas kazoka ba prière na biso te, kasi ye nzamba salaka likambo na tan nango pona bonne cause. Yesu alingaki taya tango Lazare azalaki malade, parce que alingaki mokili bayeba ete yende lisekwa yende bomoi. Yesu aza malamu. Yende lisekwa yende bomoi. Voilà pourquoi tango Yesu ayaki, Maria lobi kolo soki ozalaki ambele Lazare akufite. Nzamba ayaka na retard te. Ayaka pe en avance te. Ayaka au moment opportun. Yesu aza malamu. Tozali na devoir ya kopesa confiance même soki tomoni eloko te. Tozali na devoir ya kopesa nzambe confiance même soki tozwi réponse te. Même soki a garder complètement silence. Tozali na devoir ya ko comprendre ete Yesu azali seka po azali bomoi. Yesu aza malamu. Shalom, shalom. C'est vrai que le kola bato tozalaka deux fois découragé par rapport na l'événement ezali kokomela biso, tozalaka découragé par rapport na ba situation monene ya likambo, pasi ya likambo. Po mutu soka azoleka na situation ya pasi yenda yebi lolenge nzamba aza kosentir douleur ya problème wana. Yesu aza malamu. Tozali ezali malamu kobeta lisolo metango ozali koleka na situation ya pasi komelaka biso, asunga biso, abondisa mitema na biso, na kobanga Yesu Kristo ya Nazareth, ko vivre dans les certitudes. Ozoyeba lisusu te soki nzamba azali soka azate, tozali kolobela je suis la résurrection et la vie. Yesu azali sekwa pe bomoi quelque soit ba situation na biso. Marthe alobi kolo pete bakomaki na suka, bazalaki deja désespéré. Bayebaki ete tango Lazare azalaki. Toke kotanga na mukanda ya Jean 11 tobandi na verset. Yesu aza malamu. Tobandi na verset. Après sa parole, tobandi na verset 3. Le sœurs envoyèrent dire à Jésus-Christ, tobandi na verset 3, chapitre 11, verset 3, mukanda ya Jean. Le sœurs envoyèrent dire à Jésus, Seigneur, voici celui que tu aimes est malade. Après avoir entendu cela, Jésus dit, cette maladie n'est point à la mort, mais elle est pour la gloire de Dieu, afin que le Fils de Dieu soit glorifié. Shalom, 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 au peuple de Dieu, shalom. Bandeko ya Lazare, batindaki, tongo malamu, batindaki, bato bakende koyebisa Yesu ete Lazare aza malade. Butu malami paya ba o bazali kolala kolandana na lolenge nzamba pesa bato na batongonga na bango. Yesu alobi maladi wana ezali pona komema na kufa te eza pona maboko na nzambe ya nzambe biso, akamba biso, asunga biso, abondisa mitema na biso, na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth, eza problème oyo nzambe ye moko
à permettre yango pour Amen. la gloire, à permettre au lekana situation na pour la gloire, à permettre au perdre mosala, au perdre libala, au perdre mwana, au perdre eloko nyonso yo perdre na yebite bazalaki déjà désespéré. bayebaki ete ntango Lazare azalaki gloire au Seigneur, mais ezali pona eboma yo te. Gloire au Seigneur. Or Jésus aimait Marthe et sa sœur et Lazare. Donc Yesu alingaki Marthe na Marie na Lazare. Donc azalaki ami intime ya famille. Ami intime aza motoyo azalaka proche tango nyonso na pasi na bisengo boza elongo na ye, bolia te boza elongo na ye. Me bayebaki te na tango oyo pasi ekokomela bango ya kozala musika na bango. Yesu aza malamu. Soko oza na kondima te okobeta libaku, Yesu aza malamu. Nayebi te qu'est-ce que Marie na Marthe na moma wana bazalaki kosentir abandonné. Yesu aza malamu. Po bayebaki ke soki tozwi likambo toza na moto ya makasi oyo akotelemela biso. Me na tango oyo likambo ekomeli bango motanga aza musika na bango, ezali pasi, ezali trop douloureux. Gloire au Seigneur. Shalom. Lorsque donc il y apprit que Lazare était malade, il y resta 2 jours encore dans le lieu où il était. Et il dit ensuite aux disciples, retournons en Judée, gloire au Seigneur. Après que Yesu a eu nouvelle, avant de lisusu 2 jours, oh Yesu kopesa liloba ona maboko ya Nzambe tango likambo ezali koumela biso asunga biso abondisa mitema na biso preuve monene ya solution, monene ye preuve monene ya témoignage. Yesu soka yaki Lazare aza malade, bato balingaki bayeba monene ya likambo wana te. Basengelaki ya retarde lisusu po Lazare akufa. Lazare akufa ete bakomaki na suka bazalaki deja désespéré. Bayebaki ete tango Lazare azalaki kolisa témoignage. Mokolo oyo kotémoigner bato nyonso bakoyeba ete Nzambe azali. Baincrédule bakobongola mitema, bapagano bakobongola mitema. Yesu aza malamu. Les disciples lui dirent, Rabbi, le juif tout. Gloire au Seigneur. Tokena, verset 11. Après ces paroles, il leur dit, Lazare, notre ami dort, mais je vais le réveiller. Gloire au Seigneur. Yesu azalaki mingi kolobela na ba parabole. Après koloba nyonso o Yesu azalaki koloba, Bible elobi ayebisi bango Lazare moninga na biso alali, menga na kolamusa ye. Yesu aza malamu. Les disciples lui dirent, Seigneur, s'il dort, il sera guéri. Gloire au Seigneur. Jésus avait parlé de sa mort. Shalom, shalom, qu'il lui parlait de l'assouplissement du sommeil. Bango bakanisi Yesu azolobela ponyo ya kulala ya kunimba. Mais Yesu azalaki koloba pona liwa ya Lazare. Alors Jésus leur dit, ouvertement Lazare est mort, et à cause de vous, afin que vous croyez, je me réjouis de ce que je n'étais pas là, mais allons vers lui. Yesu alobi Lazare akufi, mais likolo na bino na sepeli, likolo l'incrédulité na bino na sepeli po nazalaki te. Je suis la résurrection et la vie. Na sepeli po nazalaki te metokende po nazalaki te, comme ça akufa. Ngai na sekusa epo boye bazalaki deja désespéré. Bayebaki ete tango Lazare azalaki. Yesu aza malamu. Jésus 17. Jésus était arrivé, trouva que Lazare était déjà depuis 4 jours dans le sépulcre. Et comme Béthanie était près de Jérusalem, à 15 stades environ, beaucoup de Juifs étaient
venus vers Marthe et Marie pour les consoler de la mort de leurs frères. Gloire au Seigneur. Yesu akuta Lazare akufi déjà 4 jours. Boyebi moto soka akufi. Soki akufi, à moins que bambomeye. Soki bambomete, ba 4 jours déjà, abandi ko se décomposer. Abandi ko se décomposer. Libume bandi ko vimba. Yesu azamala. Shalom, shalom, shalom. Marthe dit à Jésus, Seigneur, shalom. Seigneur, les enfants de Dieu, si shalom, tu eusses été ici, mon frère ne serait pas mort. Mais maintenant, même si, même je sais que tout ce que tu demanderas à Dieu, Dieu te l'accordera. Jésus lui dit, ton frère ressuscitera. Yesu azamala. Martha leli alobi soko ozalaki awa nkolo soko ozalaki awa mbele ndeko na nga akufi te me nayebi ke nyonso yo osengaka na Nzambe apesaka yo. Nyonso yo osengaka na Nzambe apesaka yo. Ça veut dire Martha azalaki na kondima ke malgré ndeko na nga akufi lokola bato tembe kobanga ezalaka me ayebaki bakapasite ya Yesu. Bazalaki déjà désespérés. Bayebaki etetango Lazare azalaki butu moi na Yesu. Bamona ba miracle ndenge la ndenge. O Yesu azamala. Mais loko o ezalaki ta mususu barrière pona bamona nanu te motakoti na cimetière bakundi et puis 4 jours. 4 jours. Bongo motasekwa nanu bamona ki miracle wana te. Yesu azamala. Alors lokola batu ezangaka pesaka biso mwa badute. Yesu alobi ndeko na akosekwa. Yesu aza malamu azoloba na yo problème na yo wana ekozwa solution. Ate umeli zala na kondima ekozwa solution. Maladi na yo ekobika. Yesu aza malamu. Soki Nzambe nda alobi sukana nyonso liloba na ye nde ezala assurance ya solo. Moto ya mokili akoloba na yo na tongo langage mosusu na poko achange me Nzambe achangeaka te. Alobi liloba ne ezali lokola litanga ya mbula soki ebimi esengeli epolisa mabele. Voilà pourquoi Yesu tanga alobi na bango Lazare akosekwa, ton frère ressuscitera. Liloba ne ekoki kokosa te. Liloba ne ekoki kokosa te. Kokozala après 1 jour, après 2 jours, après 3 jours. Nzambe asala mokolo na grâce nango. Grâce ya lundi ezali ya mardi ezali ya mercredi ezali. Soko ozwi lundi te okoki kozwa na se ya grâce ya mardi to okoki kozwa solution na se ya grâce ya mardi mercredi jeudi. Ezo dépendre na volonté ya Nzambe. Yesu azama. Je sais, lui répondit Marthe, qu'il ressuscitera à la résurrection au dernier jour. Jésus lui dit, je suis la résurrection et la vie. Celui qui croit en moi vivra quand même, il serait mort. Bazalaki déjà désespéré. Alobi ngande lise kwa Marie, Marthe. Moto azosolola na yo ndaza lise kwa pe bomo. Soki moto andiminga ata akufi akosekwa. Ata okufi okosekwa yango wana bamususu ata bakoti bango na la morgue basekwa. Parce que Yesu azali sekwa. Ba témoignage ezali ya bato oyo bakufa pe basekwa. Parce que yenda azali sekwa. Soki yango ezana nungonga na yo to kokufa te. Maladi wane ekoboma yo te. Problème wane ekoboma yo te. Yesu alobi ya azali sekwa pe bomoi. Ndima ye nyonso ekosekwa. Ato perdaki nyonso. Business ekufaki. Yesu alobi ekosekwa. Bato bakokama bakomona oza lisusu otelemi lisusu obandi ko voyager obandi ba voyage otelemi lisusu magasin. Yesu azamana. Et quiconque vit et croit en moi ne mourra jamais. Crois-tu cela? Aloboyo andiminga oyo oya azana bomo pe andiminga akufaka jamais. Ondimi yango
moto nyonso akufi kati na Yesu akovivre éternellement. Elle lui dit oui Seigneur, je crois que tu es le Christ, le Fils de Dieu qui devait venir dans le monde. Yesu azamalamu. Martha yebaki lorsque Marie est arrivée là où était Jésus et qu'elle le vit, elle tomba à ses pieds et lui dit Seigneur, Amen. si tu étais ici, mon frère ne serait pas mort. Jésus la voyait pleurer. Elle et le juif qui était venu avec elle frémit en son esprit et fut déjà tout désespéré. Et il dit, où l'avez-vous mis, Seigneur? Où l'avez-vous mis? Seigneur lui répondit-il, viens et vois. Yesu azamala. Marie petango ye koya alobi kaka meme langage ndeko na ya alobaki. Alobi soko ozalaki awa, be Lazare akufi te. Yesu ayoki mawa a comprendre ke bato bazo ko comprendre kaka te. Nazana ni pona bango. Ayokaki mawa. Atuni ye botaki ye wapi. Martha alobi yaka. Jésus dit ôte la pierre. Tango Yesu akomi na cimetière, Jésus dit ôte la pierre. Marthe, la sœur de la mort, lui dit Seigneur, il sent déjà car il y a 4 jours qu'il est là. Jésus lui dit, ne t'ai-je pas dit, si tu crois, tu verras la gloire de Dieu. Oh Rabba Shandarab. Martha lobi Seigneur a komi kolomba solo 4 jours. Yo lobi to longola libanga. Les enfants de Dieu. Yesu alobi longola libanga. Longola libanga ye crédibilité. Alobi ne t'ai-je pas dit. Nalobaki na yo te. Soko ndimo komona gloire ya Nzambe. Longola libanga. Longola libanga nga pena longola libanga na motema na nga. Pete na mona kembo ya Nzambe. Yo moto ozalaki kolala na besomni. Yo moto ozalaki kobanga banga. Yo moto ozalaki komona monene ya probleme wana. Yesu alobi longola libanga ya azali lisekwa pe bomoi. Soko ndimi okomona gloire ya Nzambe na tombo ya lelo. Okomona gloire, okomona gloire, okomona gloire au Seigneur. Alobaki yango, ils ôtèrent donc la pierre et Jésus leva les yeux en haut et dit, Père, je te rends grâce de ce que tu m'exauces, tu m'as exaucé. Pour moi, je savais que tu m'exauces toujours, mais j'ai parlé à cause de la foule qui m'entoure afin qu'ils croient que c'est toi qui m'as envoyé. Gloire au Seigneur. Et a dit cela, il cria d'une voix forte, Lazare, sort! Gloire au Seigneur. Et la mort sortit, le pied et le mêle liés, des bandes et le visage envoyé enveloppé d'un linge. Jésus leur dit, déliez-les et laissez-les aller. Gloire au Seigneur. Gloire au Seigneur. Yesu alobi Seigneur, alobi Papa, nga nayebi ke yo oyanolaka nga toujours. Alobi bolongola libanga. Tango balongoli libanga, Yesu agangi na mongongo makasi. Lazare sort. Shalom. Avec cette autorité, Lazare a séqui. Yango nazali kozwa même autorité likolo ya problème na yo na kombo na Yesu nazwi autorité ya kodétruire puissance nyonso, esprit de mort, esprit ya célibat, esprit ya pauvreté, esprit ya limitation, esprit ya réclamation, esprit nyonso oyo ezali ko zongisa vie na yo nsima, esprit ya trouble, esprit ya masumu, esprit ya pauvreté extrême, esprit ya ignorance et crédulité, nazwi autorité. Lazare sekwa, Lazare sekwa, nazali kobelela Yesu mpe tosekwa kati na masumu, kati na pauvreté, kati na kindumba, kati na kindoki, na kombo na Yesu Kristo ya Nazareth. Lazare azalaki shandaraba shenderebe.
Yesu alobi Lazare c'est quoi? Lazare abi sort. Lazare abimi na kunda. Yango nazali nelikia ete na tongo ya lelo na kombo na Yesu obimi na kati na ba trouble, obimi na kati na molili oyo diable akotisaki yo, oyo yebaki lisusu te ndenge nini ya kovivre na kombo na Yesu. Esprit ya poursuite nyonso ya diable na détruire yango na kombo na Yesu. Soko ndimi guérison ezokomela yo, soko ndimi délivrance ezokomela yo. Yesu aza malamu. Alobi bolongola, bolongola, boldeliyeye, bolongola bilamba. O Yesu aza malamu. Oyo nyonso elataki yo lokola manto, oyo nyonso elataki yo lokola kazaka, oyo nyonso ekangaki maboko makolo na yo, ozali na makolo, ona maboko koka kosala eloko te. Rabashanda rabashendere, tolongoli yango, po ete okoka koyeba maboko na ye produire quelque chose na makolo za na makolo, me makolo na ye koka kosala eloko te. O rabashendere, bamambre nyonso ya nzoto ya mutu o nzamba apesa ezali actif pona ko produire quelque chose, me bamambre na yo nyonso ya nzoto ekufaki mwa yo sala eloko eza te. Oza na misu momonaka te, oza na monoko olobaka te, oza na matoyo oyokaka te. Voilà pourquoi esengelaki badelie yo, badelie balongola babandage, balongola badelie. Okomi libre, ozalaki esclave, ozalaki prisonnier. Ho rabashenderebe, ozalaki prisonnier lié na babandage na maboko na makolo, mais Yesu na bonzambe na ye a délivré yo inconditionnellement. Banda lelo okomi libre, ozali susu prisonnier ya masanga te, ozali susu prisonnier ya kindumba te, ozali susu o rabashendere lié na incrédulité, toza lié na malédiction ya famille te nyonso ekatani, balien nyonso ya maboko oyo bakangaki Lazare. Yesu alobi bolongola lolenge balongolaki oyo ya Lazare, yango pe na tongo ya lelo tolongoli. Molimo Santo alongoli oyo ya yo, alongoli na kombo na yo. Rabashenderebe, o rabashandara, kombo na Yesu enetolamaki. Mokili batatolaki kombo ya Nzambe ndenge bakotatola pe situation na yo. Yango Yesu alingaki koloba na yo ete yende lisekwa pe bomoi. O rabashandara. Et le mort sorti, le pied et le main liés de bandes et le visage enveloppé d'un linge. Jésus leur dit, déliez-les et laissez-les aller. Puis plusieurs de Juifs qui étaient venus vers Marie et qui virent ce que fit Jésus crurent en lui. Oh rabashandaraba. Situation na yo oyo nzamba apesi yo solution na tongo ya lelo kobongolisa bato ebele mitema. Kende ko témoigner, yebisa bato bolamu ya Nzambe, kobomba bolamu ya Nzambe te. Nyonso Nzamba asalelaka biso ezali kaka pona gloire na ye, eza pona gloire ya moto te. Gloire au Seigneur. Merci Seigneur pona upamboli biso. Merci liloba oyo eseka nyonso ekokende ezala semence pona kobota mbuma Yesu, ezala lisekwa pona ndeko moko. Papa merci na kombo na Yesu Kristo tobondeli bongo. Amen, amen. La famille wane ezalaki moko abino famille évangéliste Dorcas Gloria Ombashako. Bye bye.